Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Ada Ilunga, Ilunga Yaba Ada, triste nouvelle, triste réalité. Kandengezalaka, pour la comédienne Abisso, surtout Ada Ilunga. Salut, salut, cher Boucho, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut, les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boucho, cher abonné et cher connaissance, yalelo penza na memeli bino comédien na biso ya kitoko makasi. Le président Ada Ilunga makambo eza ya somo, makambo eza ya mwa pasi, makambo eza ya kubanga. Alors avant na banda, avant na annoncer bino makambo nini ozoleka na vie ya ndeko na biso, na vie ya star na biso surtout, na osenga na batu o nyonso tout, si c'est la toute première fois de visiter notre chaîne, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous, cliquez aussi sur la cloche de notification pour recevoir les nouveautés surtout de notre chaîne. Commentez, aimez la vidéo et partagez. Bandeko, tous ceux qui ont vraiment vraiment besoin na ba j'aime na bino na ba vidéo na biso. Tant que t'as la vidéo wana, otie moi j'aime et singa kanango ba minute belete ezakaka makambo moko ya seconde. Et puis ezalaka nango ofele vraiment. Bosunga kabiso vraiment. Na ba j'aime tolela yango pas possible ba commentaire na bino pe et ko sala biso oyo tolobaka chaque jour tokos makasi et loko oyo toboyaka awa ezalaka nde ba commentaire ya mafinga wana penza tolingaka ngo te bandeko toboyaka na biso chaîne oyo eza chaîne moko ya bana nzambe, chaîne moko ezalaka awa pona osunga ebele ya batu bandeko tozo recevraka surtout ba message ya batu ebele. En tout cas ba yebisaka biso merci pona ba toli na ba conseil oyo topesaka mingi mingi na suka ya ba émission na biso. Alors boye ba ke chaîne oyo ezalaka chaîne ya Nzambe. Donc ma finga vraiment na chaîne na biso ezalaka te. Bandeko nini ezo le kanavie ya tonton Ada, nini ezo le kanavie ya le président Ada. Ebele ya batu lelo bandimela lisusu ba prophétie. Ebele ya batu parce que via ba déception ebele. Tellement moutou vraiment likolo ya ba prophétie peut-être kabwani na famille na ye likolo ya ba prophétie peut-être vi na ye ezongi sima yango ebele lelo ebele ya batu penza balinga lisusu bandima lisusu na ba prophétie te mais eloko oyo il faut toyeba bandeko nanga eza que eza na ba prophétie mosusu ebimaka ba prophétie moko ya solo eza ba prophétie mosusu eya na vie na ya mutu pona kolamusa mutu pona ko permettre surtout mutu afongola miso na ye peut-être moi danger moko boyezo ya na vie na yo alors Nzambe a préféré à utiliser mutu aya kopesa yo message ezate ke prophétie nyon sote eza lokuta te to ezate ke ba prophétie nyon so batu bapesa kezalaka ya solo te soki mutu aye na prophétie surtout na vie na yo en tout cas yo moko ozala kao priyaka surtout Nzambe pe a révélé yo prophétie wana Nzambe pe a solola na yo ata à travers ya ndoto kaka ndoto kaka olali boye Nzambe a lakisa yo makambo wana
rien n'est impossible, surtout à notre Dieu. Ce que vous savez, la wana, zambepe akola kisayo. Donc, ezala bongo. Er mosusu, peut-être nan doto toi, peut-être okuta na pe, na prophète, peut-être mosusu, apesio même prophétie. Donc, ma kamwitamu la kamwa bongo. Suko yo pona ndeko na biso, pona star na biso e kitoko, tonton Ada, moutou o ajoua ka vraiment kitoko makasi a s'incarna kape, na barole na ye kitoko makasi. Prophétie ebimi bandeko, prophétie moko ya mawa makasi, prophétie moko oyo ebele ya batu babangaka. Ebele ya batu to ebi deja tana ba iglisi ya pesye message ya bongo. Omona ebele ya batu akomi na stress batu mosusu kutu balilaka. Pona tonton Ada, tango ba pesye ki epe prophétie oyo esalie mwanjo to malili ebangi sakie. Me kandenge zalaka, za mubali epi eloko oyo pe ifoto ye bake tonton Ada asambelaka mingi makasi. Prophétie eza ke pasteur na ye apesa ki ye prophétie concernant vie na ye. Alobi ke, monde ténèbre ezo prepare kou moko ya mabe po na vie ya tonton Ada. Balingi batinde la ye mwasi. Mwasi wana na kombo ya Sara, mwasi wana za na poto, batinde la ye mwasi yako la yako kanisaka ke, za mwasi kitoko, za mwasi ya linginga nga pena linga eto lingana. Zoka mwasi wana azo yande na mission ya mabe na vi ya tonton Ada. Suko tonton Ada aza la keba makasi, aza la keba na kote surtout bolingo. Tango azo ya mwasi wana azo ya na vi na ye, eza po na ko ya ko detruire ye, ko detruire pe karriere na ye. Si Dieu parle, eza na makamususu nzamba ko lobango lelo, me makamususu e salami nango soki na 2026. Er mosusu eza la bongo. Er moko, atan na 2033. Après 10 ans, après 5 ans, moni makamwane salami. Surtout ce que vous avez vie à prière ya makasite. Donc wanande ba plan oyo monde amolili ezo préparé pour na tonton Ada. Yango to ye vraiment ko annoncer bino message oyo. Na landi yango vraiment nga moko boyebi avec moi bandeko na zala mutu teke na zo ba mongongo ya batu na ya kokoti sango na emission te na boya kaba droit d'auteur yango na zalaka soki batinde linga biloko kandenge zalaka ba pesa kabiso ba biloko batinde la biso en tout cas na zwa ka peza temps ya Hollanda message union so soki na landi nyonso nga pe na ye na partager na bino donc wana peze za ki message o ba pesa tonton Ada et puis message ya mi balé ezake azala mobali moko ba prière makasi parce que diable a mou ni penza benediction na ye eza ya munene. Alors alingi vraiment a simba finance na ye. Omona ka muto zo travailler dur azo travailler dur même mbongo ezo vanda te. Mbongo yo kota me ezo vanda te. Fin du mois Monica boye o travailler ba futi to mbongo nyonso koti même minutes kaka soki des jours kaka mbongo nyonso. Et sili. Il faut assembler la paix mingi pour la finance na ye. Wana nde ba message oyo mi balé en tout cas pasteur a pesi po na star na biso. Yango to senga na bino nyonso to ba oh vraiment balinga tonton Ada ilunga. Ba oyo penza ba sepelaka na façon oyo tonton Ada joua ka ba o bazalaka soki ba moni tonton Ada mitema na bango komika ka ah muto yo penza staro penza a joua ki toko na osenga na bino vraiment na kombo ya Nzambe botia pe star na bino na ba prière botia vraiment nini star na bino na ba prière kandenge baloba ka ce qui est révélé et condamné surtout par la prière donc prière na bino nde ekosala ke makambo wana ya mabe ekokota te yepe de son côté a rosambela bino pe côté mosusu bandeko bo sambela pona ye yango to ya ki vraiment ko sala partage oyo to ya ki penza ko sala partage oyo bandeko nanga ebele ya batulelo to vivre na ignorance ya makasi. Ebele ya batulelo to vivre na ignorance ya makasi. Mona kaka, peut-être ozan na ba réseaux sociaux, ozan na compte na yo ya Facebook. Monika mutu moko, oyebi yete ata mutu na makolo na yete akomika kokomela yo. Ba message, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Sako tuna tanzambe, otuna. Papa, mutu oyo azo komelanga ba message. Aza mwana na yoto, aza mwana na yote. Me omwana ba tuibele, lelo ba koma ba victime.
omona mutu penza akomikotisipe na bolingo balingani pe toyoka deja ba histoire ebele omona balingani pe fin di mois pe mutu wana zotini la kaye mbongo fin di mois chaque fin di mois omona ka mbongo omona ka mbongo muke muke ka mbongo après quelques temps monika ndeko o abela ki ka mutu mutu bando sala e pasi akufi ebele ba famille kutuna ba parents lelo ba yeba kamakambo wana te ba yeba te mwana na bango akufe nini azaki na relation amoureuse na mutu moko na ba Facebook azaki na relation amoureuse na mutu moko na ba Instagram oyo ba parents ba yeba kate mutu wana zo tindela ka yeba mbongo zoka ba mbongo wana iza ba mbongo ba sacrifice abandai deja kusomba ye mwana zo yeba te ba yeko mona kaka liwa ya pu mutu akufika boy ebele ya batu lelo bazo kota na ba piège wana yango na senga kana batu toza la batu o batu moko ya ba prière ya ba vie ya ba prière place union sozo kenda kazala kamuzala mutu peza ya ba prière olamuki na tongo ndeko nanga eza ebele e na ebele ya batu lelo ba o négliger vie de prière ebele ya batu omona mutu alala kina butu peut-être asambela ki ata kutute tango azola mukana tongo eloko penza ya liboso eza ko simba telephone amona ba message nini koti mutu peut-être mutu moko a promettra ki yo mbongo donc na kolamukana mutu wana eza kaka ota la message est-ce que mutu wana deja si atindi koti mutu wana deja si atindi mbongo si a confirmé azata na tanya ko sambela te ebele ya batu ba otambola na mokili ka bongo na tongo alamuki ka boye eza ka telephone kutu tanya ko sambela eza na ngote bandeko nanga mokili ezo kende na kobeba mokili ezo kende na kobeba je vous dis tozala keba tozala batu ba prière makasi olamuki na tongo avant banda journée na yo rassure toi que tu as prié kola mukaka te boye boye ata iza na mutu azo toke na porte na bino sambela ta pour 2 minutes mutu wana soki aza na posa ya komona yo auzela yo ako continuer ka kotoke jusqu'à ce que ta prière na yo oke ko répondre yi bo sambela kola mukitongo sambela ka ko négliger ba prière ba tongo te tango zo lia pe sambela ka ebele ya bato mona inga mutu na lamba ki biloko na sambela pona nini ata soki yo mutu lamba ki biloko wana sambela il faut ko sambela ka pona biloko akulia balia kaka boye boye te ba sambela ka sambela tango zo kendaka na mbeto kolala sambela ka ndeko nanga parce que tango tolalaka eza na ebele ya biloko esalemaka soki lelo nzambe apesi biso miso ya komona bandeko eza na ebele ya bato bako bando bangaka bako bando lelaka donc tout ce temps na bando pasaka tananga ebele ya batananga sa kosambelaka tala makambo na omona tozala na temps ya kosambela tozwaka temps penza ya kosambela ozokende na mbeto ata soki oza totalement fatigué outi mosala oza ya kolemba makasi donne toi la peine même pour 2 minutes même pour 5 minutes ça la prière de combat ça la vraiment prière de combat tala niveau ya ba prophétie oyo star na biso a outi kozwa soki adai lungazaki mutu ba prière makasi te est-ce que ba message oyo lingaki ebima ma message oyo ngaki ebima te boyebi ke adai lunga na sala deja biographie mpona bandeko na biso o bazana na posa okendo tala biographie ezaka na chaîne na biso bo kitakita kaka na suka kuna bomona ba biographie pe ya tonton ada eza kuna tonton ada za musala nzambi asala mingi makasi kutu avaba makambo ya ba comédien ebima asala video moko abando sambela na ebite so ba filma ki eso ki ye mutu alinga ki ba filme ye to ba filma ki kaka na église par erreur to ebite mais video wana circula ki deja ye moko kaka zo sambela ka makasi pas seulement ki parce que ba publier ki video na ye yango la ki seki ki asambela ka te tango pe na bandozo ba information nanga pona osala biographie na ye en tout cas ba rasika kinga ki asambela ka mingi tonton adaza mutu o asambela ka yango nini message out eye ko bima tango message e bimi bongo avec la prière makambo wana ko sale mate a moins que soki ye moko atie negligence na makambo wana soki bino ba fan pe botie moi negligence na makambo wana nde o salima
Mais ce qui négligence les athées, ma cambouane ko salimate, parce que Nzambe déjà révélé ma cambouane. Tango pe Nzambe a pesi message wana, donc na message wana pe ko zala na accès à ko salimate. Et zala moi bongo. Donc bandi konanga na lingi na encourager pe bande o mosusu o ba néglige ka ba prophétie. Na lingi pe na encourager bande konanga oyo ba néglige ka bandoto. Bomoni soki o lali oloti ndoto ndeko place union sozo landanga soki yo oyebi ba interprétation ya bandoto te ke ndo mona ta pasteur na yo ke ndo mona mutu oyo oyebi ke asambela ka mutu oyo azalaka na sagesse maturité surtout ya ko interpréta ka bandoto asunga yo na bandoto Nzambe alobaka mingi mingi na nzela ya bandoto ebele ya bato ba néglige ka bandoto mingi makasi Eza na bandoto mosusu olala boyoloti Eza neti moi je tombe ko bozo comprendre ngote mais soki ko komona mutu o vraiment ko ki ko interpréter le yo ndoto o comprendre ki donc yango ekenda ki boyango ezonga ki boy Eza pe na bandoto mosusu yaka totalement clair na vie ya mutu olali penzo moni makambo la mki na tongo boy makambo ane salami To néglige ka bandoto te, to néglige ka pe ba prophétie te. So ki mutoye ko pesa yo prophétie, c'est vrai, zana ba prophète lelo ya lokuta. Mutoye ko pesa yo prophétie ndeko, na osenga na yo ko néglige ka prophétie te. So ki mutoye na prophétie, en tout cas yo pe sambela. Yebisa pe Nzambe, Nzambe, prophétie oyo, o pe singa, la ki sanganga pe na nini na mona. Peut-être o lala ka boye, o loti yango. Peut-être que vous avez un peu de temps, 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 vous avez un prophète, vous avez un pasteur, vous avez un même message. Vous avez un peu de temps, vous avez 4 personnes qui ont sengi, qui ont une prophétie, qui ont un solo. Vous avez un peu de 4 prophètes qui ont un peu de même message. Vous avez un bongo. Donc, vous négligez à côté. Bon néglige à côté ba prophétie bandeko. Dieu parle tantôt d'une façon, tantôt d'une autre. Mutu penza mutu normal aza mutu oyo ozo tambola na bokebi nyonso. O tambola quand même oyebi ke Nzambe alobaki boy, fo na tambola ka boy. Neti ba message o ba pesi tonton Ada. Je suis sûr que aozala keba makasi. Keba penza makasi surtout na côté na ye ya relation amoureuse. Aozala keba makasi. Bino moko boyebi ebele abatu deja baloba aka keno le no comédien bango balingaka kobala basi ya poto balingaka kobala basi ya poto siko na bajara ba message ya bongo opesa ye mwa makanishi soki ba makambo wane ninge kota avanda nana lobinzambe eske oyo aza mwasi ya vina ngato aza mwasi oyo balobaki bomoni bo comprendre donc Moi bongo, yango ko néglige ka prophétie te. Bandeko wana ndeza ba message o ba pesaki tonton Ada Ilunga. Azala keba makasi parce que monda molili ezo planifié ko tindela ye mwasi moko aya ko détruire vie na ye. Mwasi wana azana poto na kombo ya Sarah. Yango message ba pesaki et puis message a mi balé eza que a priyaka mingi sur finance na ye parce que diable azana posa ya kosakana surtout na finance na ye donc a priyaka mingi makasi yango to singa na batu nyonso tout soki ozo sala ko bosa na te ko pesaka dime na yo e pa ya Nzambe musala nyonso osala pesaka dim e pa ya Nzambe dim wana ezalaka protection ya makasi pona musala ezalaka protection ya makasi pona musala ernyoso obando rappeler Nzambe Nzambe na pesaka dim nanga musala nanga pe ezala protéger cher boutou cher abonné et cher connaissance to komi vraiment na moi souka ya moi partage na biso ya lilo en tout cas que Dieu vous bénisse abondamment bye bye la famille